Kimbangu. Il faut contrôler le langage de biso parce que Nandimo que papa qui Simon Kimbangu a enseigné quand tu as un moment na kofinga, tu as enseigné quand bango que soko lobi na moto likambu faut silika, ou soko moto au convaincre motuté ou bana ko silika na moto lingi la mutala ndanzela na convaincre motuta ni fait bosso. Et ça na bato mosusu pour convaincre ils sont capés temps. Il faut qu'on voir même au monde après 5 ans, au Mobakayo Bagati après 5 ans et que nao. Mais il faut qu'on le batte que ceux qui tant que je vous telle ça va makambu bazali contre Bobandago. Ah non, on a besoin de couper, on est allé bozo battre. Et ça, bozo battre, il faut couper ça temps. Il faut couper ça temps na bateau, na oyo bazali, au bino bozali koloba po batu bayoka. Donc merci, bon, on a zongi na débat, et là on a lié na nopakaka ke jusqu'à présent, na oyo nye surtout ndenge witi kolobama. Mabeka kamoko oyo ezali ke référence oyo bandeko bazali couper ça, ezali kaka. Botuna bakimbangisa makomi penza oyo lelo tokoki kotala elakisa biso ke makambo bazali koloba ezali bongo. Alors tout fait soki mpe badate wana nyonso bazokopesa eza kaka bango moko kaka bainventaka yango kaka po kaka nini bakokisa kaka mwa histoire moko boye epesa bien mais eloko biso tolobi ete ebongi malamu na makambo nyonso tu oyo bino bozali kolobela soki mpenza bino bozali kozwa ete papa Simon Kimbangu azali penza mosali ya nzambe ya monene. Alors bino bato ya liboso nde kolinga bosala tout Kimbangu ezangi mbongo te ya koimprime bamakambo oyo asala ya minene kobimisa bamikanda. Yamana eloko nalobaki ete bakimbangisa bazwaka eloko wana neti ya bango moko ndenge balingaka te bato mosusu bayeba yango bakangaka yango ekoma neti mwa eloko na bango neti mwa richesse na bango. Mais nazali kokamwa lelo sikoyo bokomi kotombola mongongo mpona kolakisa bato ba vérité yango ndenge nini makambo ezali. Mais ekomi sikoyo mpe mwa pasi mpo nini po ete bato mingi sikoyo makambo ya Kimbangu tina ndenge bazalaka na Kongo tina ndenge bakomi bamikolo bokomi nde koconvaincre bato na kibukolo yango lelo bozali kosala mpe pasi meme oyo bino bozali koloba ezali pasi po ekotala mitu ya bato mpo nini ezali babiloko moko bokomi koapprendre bato na kibumukolo. wana ezali mwa pasi mingi mais eloko ngai nazali kosenga kaka bandeko toyeba ete bino bozali wana bozali noti bato ya oyo bolobi ete bozali na molimo ya nzambe na nzela ya papa Simon Kimbangu mais boyeba ete soki bozali koconvaincre bato na ndenge ya malembe anatanda ntango oyo bino tozali kosala débat naza komona bamisusu bazali kosilika kofinga mais bokoapprendre nini na biso bato oyo sikoyo toza kolinga toyeba bokoapprendre biso eloko te mpo nini ntango bino moko bozali nani koswana bino bato bolobi boyebi moto ayebaka mingi azalaka na patience mpona kotalisa moto ntango moto wana aza kocomprendre te malembe un jour soki ezali mpenza likambo ya bonzambe bokomona kaka bato wana bango moko bakolanda bino mais soki ekomi ete te landa kaka eloko wana te ezalaki boye wana ekomi dire tokomi kowelela o bazwi eloko na ngai o kuna komi kowelela pozo non ezali bongo te.
alors ndenge ezali wana na zongiseli bino maloba oyo biso tozalaki na yango to na bandeko bazali nsima ya mokongo na ngai tokanisaki tomoni mpenza ete jusqu'à présent moyen mpenza toloba mpenza totya mpenza asa makasi na likambo oyo etali papa Simon Kimbangu ke na babiloko nyonso ndeko auteki koloba asalaki bozali te oyo eza babiloko moko tozwi yango lokola kaka après oyo ete ndeko aza kosala kaka référence botuna bakimbangisi jamais alobi ete na oyo nalobi bokende place boye boluka makomi kaka ndeko moko na kote ya suka nde alobi ete bokende na bibliothèque na Belgique bokende kotala bokomona bamakomi mais biso mpe tokosala tu tokosala barecherche wana mpo totala toyeba oyo ndeko alobi mais oyo ya koconvaincre bato koloba ete botuna bakimbangisi botuna baeza neti ozali koluka kaka bato bazali nsima mikongo na mpo jamais soko olobi yokanisi soko olobi likambo nga nalobi botuna motu azali kimbangisi to azali katege wana omoni kokopesa mwa force ebi ke donc motu moko azali antero ya likambo oyo akoki kotémoigne mais soki ozoloba kaka botuna basimbangisi eza na force eza na poids mingi te ok na oyo nazalaki na yango yango wana nazongeli bino maloba me matondo mingi ndeko Roger matondo mingi na intervention kasi nakozongisa nano mwa moke mwa yano na oyo oti koloba mpe mwa sikoyo mwa bato olobi ke mais nakopesa exemple moko awa boye toza na ndeko moko awa asala test ya motuka ya permis de conduire donc awa na Allemagne ezalaka soki osali mbala moko kwe mbala mibale kasi soki okwe mbala misato bakoya kosala o test ya idiosti eyabelike bamoi kozali idio fo basala o test donc na likambo wana olobi po koyebango très bien ke moto soki azali mokulu bayebisi ye likambo il faut mbala liboso mbala mibale fa saisir yango donc voilà alors na likambo oti koloba keno bazali kotelemela bakonzi d'après yo bakonzi na mboka mais il faut koyeba ngo ke Mokimbangu soki tozolanda Mokimbangu il faut tolanda makambo ya bana kosala mais fo Mokimbangu atelemelaki bapaya oyo bayaki kokonza bana ya Kongo oyokolo bana ya Kongo yango wana atelemelaki bango na makambo na bango bayaki na yango alors ndeko il faut koyeba bango très bien ke na Kongo lelo tozali kokonzama na bapaya bana ya tuti batondi na bokonzi na Kongo alors bana ya Kongo fo batelemela bana ya tuti bazonga na eteni ya mabele na bango oyo tata Nzambe apesaki bango mais bana ya tuti bazali bana ya makako egare baye na kati na Kongo mpo na kosuwasuwa bana ya Kongo na kati na mabele na bango esengeli mwana ya Kongo atelemela bana ya tuti oyo bakomi bamakako egare bazonga na mboka na bango epai wapi Nzambe apesaki bango eteni ya mabele pamba te bakongole bazali baoyo bakoki kokamba mpe kokonza mboka na bango voilà la raison pour laquelle bana bilembo bakotelemela bapaya oyo baye kovanda na bokonzi na kati na Kongo tozali kosala mosala oyo kosunga yo kookoma na bomoto olongwa na humiliation pamba te bana tuti balobi ke bango biso todomina batwa na kati na mabele ya Afrique centrale ekomi tour na bango mpo baya kodomine biso batuti biso babantu alors na ntango wana tosala nini ndeko tokumisa bango tobenda bango maboko mpo bazali kopesa bino mwa lopata na loboko bozali kolia bamiete tokoki koaccepte yango te jusqu'à ce que bakozonga na mabele ya bakoko na bango voilà eyant le temps qu'un résistant akoki kopesa wana kati na 3 fois tobebe radio na biso katioka.com matondo mingi nazongi kuna na kati na tekniki mpona kosenga mwa loyembo tomela mwa kopo ya mai na ntango baesite ekomi surchauffe malobo mboka yo mbuta onete Esclavage, mais non,